bisanga kaka ndenge balobaka fati betomu kwa ntombolo mukishi mwana ya mamama tendimelanga makambo ezosalama na mboka na biso kitoko pene elenga avec impact na idéologie yango tozalaka na esengo koprésente bino emission oyo oyo ekumamelaka nati na bomona Fabrice Mutombo tozalaka toujours wana mpona koprésente bino emission oyo avec impact na idéologie lelo tozongi lisusu mpona konatia bino finition total ya rond-point gambela wapi ndeko jekoko gera mulumba abeteki yango data avec impact na idéologie badongola miso bota na bino kutute parce que jekoko mulumba gera azobeta bino fimo ya kekele avec impact na idéologie papa Emile Kanana depuis Belgique et toi Sakidi la Abouni mama na biso katima ya mama social umela na yosima ndete bota na bino moko rond-point gambela nenge beta midada babi ya boetikala jamais kozana na république démocratique du Congo coup de chapeau na mukwa tomole coup de chapeau na Gérard Mulumba na vision ya ba aigle o bazana ngo ya kobongisela biso ba rond-point nyonso oyo ezalaki impraticable beba ki place ya kotya lokolo ezalaki te mais lelo bote na bino moko ndenge misala ebeta midada awa avec impact na idéologie yango todedie émission lelo mingimingi na vie na nga John de London prix nobel na motema malamu babi papa social umela na yo essence bien kaka ndenge tolobaka na londre paster azalaka moko ezalaka paster willi mutwani oboyisala na yo mokili ai mama yetikalema ye depuis suisse na lausanne mama wetu twa sakidi la abulu ya polin katalai mutu munena wakwetu depuis belgique vie na nga sengi roberto na liege vie na nga bokul flash chamutu chamutu cha nzambi sans oublier papa na biso papa na biso serge kabongo wakwetu bwalu basute ekei pui eo banda lelo botinda biloko na bino na agence ezalaka kaka moko agence fret service ya congo ya biso tu papa mama bayimboka nyonso tu boza na erope bondimela nga place ya kotinda biloko eza kaka na agence fret service congo ya biso tu na voie aérienne mpe na voie martine ndeko ndimela ngai na voie aérienne ndikondimela nga dans 10 jours ya pamba déjà ozwi biloko na yo mobimba na nzela ya voie martine ndeko ndimela nga na 2 mois ou na 1 mois demi déjà ozwi biloko na yo mobimba bobenga PDG Nico Zamilema depuis Allemagne na ville Düsseldorf biloko na yo Atonda makanisi Ai, ati beto
l'amour passé. Ah, Fatu Beto. Ah, moi, na waka ça y est. Machima moumenoué. Saka, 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 saka. Bina, bina, saka. Raba, chilombwe. Le grand esprit, Moukish, le grand Moukish, Loi, Loi. Sukae, pananzambe to la mukae, to sala kele, mikole komi koko mana sukae, pananzambe to la mukae, matin 24 lo maki, moko mana pebi le mo, na mikolo ya sukae, pananzambe to sala kele. Na Lumumba. Yeah. Aye, Moya, Mokili, Africa, Libere, Koti, Moya, eh. Aye, Moya, Mokili, Africa, Libere, Koti, Moya, eh. Mon ébétie, Moya, Maka, Moya, Soya, Lobaka, Toko, Minde, Komona. Basi bako mimi bali, mi bali bako mi basio.
esengili tolongola makambo nyonso ya moto batika masumue tolinga Kongo yaka tokende losa mobongo ngama ekomi kokende ndeko nanga tobongisa Kongo yebelaka Na maloba kimbangu na Lumumba batika Ayengo ya mukili Afrika Imbele kuti moya ye Ayengo ya mukili Afrika Imbele kuti moya ye Réveille-toi, c'est ton temps Afrika. C'est le temps de prendre le modèle christocentrique. Car sans vision, il n'y a pas de provision. Et sans sanctification, il n'y a pas d'élévation. Il n'y a pas d'onction. Les renards ont leur tanière. Miracle.
grande chose dans ma vie. Dans ma vie. Grande chose dans ma vie. Dans ma vie. Grande chose dans ma vie. C'est le de mon vie, je fais de mon vie. Il est prodige dans ma vie. Dans ma vie. Prodige dans ma vie. Alléluia. Prodige dans ma vie. Agence Zalaka Kaka Moko, Agence Fred Service, Congo Yabiso tout. Papa, maman, Baimbo Kanyo Sotou Bozan Europe Bondi Melanga, place Yakotinda Biloko, Ezaka Kan Agence Fred Service, Congo Yabiso tout, na voie aérienne, peu na voie Martine de Kondi Melanga, na voie aérienne de Kondi Melanga, dans 10 jours Yabamba, déjà aussi Biloko na Yomo Bimba, Nanzela ya voie Martine de Kondi Melanga, dans 2 mois ou na 1 mois demi, déjà aussi Biloko na Yomo Bimba. Bobenga PDG Nico Zamilema depuis Allemagne na ville Düsseldorf biloko na yo ko koma avec impact na idéologie écrit.